ezo salama mwatina mobali bako bunda bako fingana bako bimisa ba secret libanda on dire balala katambe to mokote mama na papa na zoloba memi bana na kati na fami jalousie ene boka bwani makambo se changer batu ba obanga lisu nzambe te batu ba otosa liloba nzambe te batu ba otosa babet baboti te batu bazoka koka ko s'entretenir te pona foyer na ye basi bazoko kakozala na soumission te persécution se koti ezo bandana lukaka na ba mabota chaque libota na libota yango zamba lobaki apesa kinga révélation toko kota prière ça c'est l'envoyé spécial de Satan bontela prier éveillé gêné que puisque mulimo ne bima zamba séparé bino na ba fils de diable ba fille de diable bazala ebele ba pesa nga passe makasi ndeko jabir nezo pesa nga passe nzambe ya ba ancien nzambe ya nouveau kanda wana seigneur ekitali kola bana nyonso oyo bazala ba fils de diable Information à source sans parti pris. Bon abonné, ou toi qui m'attends, René Adiri, Bazobananga, le défenseur de la presse, Bazolenda, Trace RDC News, Basi Balala. Bonjour, prophétesse Marie-Madeleine Toumba. Bonjour, Ndeko Abiri, que Dieu vous bénisse. Voilà, tu es kota layo, donc à part sa bonne santé, bonne musala na nzambe. Santé za malamu, musala na nzambe pe zo kende. Malamu na ngolu ya nzambe na makasi na biso te. Et alors tokoti ané a sika, tozo mona basali na nzambe beli déjà bazali ko prophétiser, bamso bazali ko prophétiser baliwa, bamso bazali ko prophétiser que no ané ané a guerre ané a moto pour na République démocratique du Congo. Kasi yo étant prophétesse Marie Madeleine Toumba, ané oyo monyangonde. Papa avant to lobanyo sona to sambela. Kanga misu to sambela. Zamba lola na komisio na sanzolio na opportunité oyo pesi biso na mbula ya sika na mwa ya mbula ya sika na janvier oyo kolobela lisusu na tina na kombola yo na lingi nyoso tokoloba na plateau oyo ezala ainsi dit l'Éternel pesa biso sagesse intelligence orientation divine na lingi te nzambe nyoso tokoloba na minoko na biso tozala ba barbare tozala lokola ba insensier to lingi nyoso tokoloba na kati na minoko na biso ezala ainsi dit l'Éternel makila na ye bomba seigneur mutu nyoso pa koyoka liloba on to ye nango na tina na kombo na Yesu ndakuna ye pambola ma ane 2020 ezala ane oyo ya action de grâce ane ya elevation ane ya paix ane ya joie na kombo la Yesu Kristo mesimu nazali ko telemela puissance nyonso diabolique satanique oyo ko pesa derangement na kati na parole ya lelo Jésus Christ yo lobi liloba na yo nzambe nde ko kangola nde ko pesa vie na bana na yo liloba ya lelo seigneur édifier peuple de Dieu et pesa bango makase bao bazaki na espoir te bazo espoir ya ko vivre en tout pour tout bao balembaki ba telema kolekela liloba oyo nzambe rizi nyonso ya diable na plateau rizi nyonso ya diable na kati na maloba na biso nazali ko telemelango nazali ko bebisa nazali ko kweisa au nom de Jésus Christ
de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Banguna nyoso bazala ka contre-parole de Dieu. Bazala frappa aveuglément. Soki ba yoki lobo nzam. Mbala moko kango la mitema na bango. Edifie bango. Balanda yo Seigneur. Himere shide alelol. Ike mere maiko la shike. Losanda barachide. Jesus korachide. Zambe yo lo bibi sika mi bale bazali. Tomi satu. Natina na kombo la yo. Yoza na kati na bango. Zala na kati na biso lokola Emmanuel. Zala na kati na biso lokola Emmanuel. Présence na yo domine na kati ya plateau oyom. Nazala nga mokote kasi nazala elongo na yo na bashiribe. Na kombo la Yesu Kristu Mesi. Na pamboli mutunyo sonzam. Oya kotala makasi Seigneur. Pesa ndeko na biso journaliste. Sagesse intelligence Seigneur. Ya kolobe la makambo oy. Kamera mer na biso. Tozala elongo même esprit. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Donc merci beaucoup prophétesse Marie Madeleine année où ils allaient encore moulaï ils allaient année où tout moni bat te belé bas écoute déclarer année à succès année à gloire année à progrès et alors mais tout moni bas celle dans un bébé belé collé kakolobé te où ils allaient année à moto kasio est ta prophétesse olobini esa année à moto na muto yo azoyo kaloba dans un bébé la kosali lati mais pour na biso bana dans un bébé pour nanga esa année à gloire. Ponanga eza ane ya benediction. Ponanga eza ane ya restauration. Ponanga eza ane oyo ezo pesa kimia na nyoso ya ngai. Parce que la Bible nous dit mutu oyo ako tambola na kobeiri liloba na nzambe et la gloire de Dieu nde mutu ona ko beneficier na ngo. Oyo azako tambola na désobéissance. Yango ezo mona ngo moto. Voilà, merci beaucoup prophétesse Marie Madeleine Tumba bazota la biso et alors n'habité ceux qui ozo qui tant ya kota là même na ba réseaux sociaux comment on ce qui se passe entre frère Mike Alamba et le pasteur na ndeko Peniel. Papa nga na yes selon révélation zamba pesinga pona ko yako kebi sabana na pesi révélation par rapport à il y a pasteur Mike Alamba na mwasi na eto nde Zamba pesinga révélation par rapport ya peuple de Dieu ba onyoso bandimela nzambe comme mokonzi pe mobiki si ya bomo ina bango nde Zamba pesinga révélation alobi bana na nzambe persécution et ses côtés. Bosala attention. Bosala attention. Boninga na te. Bafinga batonga. Basala oba kolinga. Esprit de Caïen. Et ses côtés na kati na bana na nzambe. Bamsusu bazo ya. Lokola bana na nzambe. Mais baza bana na nzambe te. C'est pourquoi nzamba lobi na ngai. Botala. Makambo nyoso nzamba lobaka na kati na Jude. Ezo salama mwasi na mobali bako bunda bako fingana bako bimisa ba secret libanda on dirait balala katambe to mokote mama na papa na zoloba même bana na kati na famille jalousie haine boka bwani makambo se changer batu ba obanga lisu nzambe te batu ba otosa liloba nzambe te batu ba otosa baboti te batu bazoko kako s'entretenir te pona foyer na ye basi bazo koka kozala na soumission te persécution se koti ezo bandana lukaka na ba mabota chaque libota na libota yango zamba lobaki apesa kinga révélation toko kota prière na koyeb sabino date toko kota prière pona boy satana yibango parce que za révélation moko oye ko kango la bana na nzambe toko kota prière famille par famille famille par famille bondela ndeko na janvier oye ko prière 21 jours bondela toko sir sango na deuxième mois bondela makasi pona foyer na yo. Parce que persécution est à Kotambola, na se à mokili à moyo, et kota la kati nanda kuna yote. Voilà, le prophète est toka tsote tamo zolo bali solo ya persécution, c'est que persécution zo bandela, de tolo ba ozali ko avertir ba papa et belé que non, bitumba, do ba maman ba komi loka ba porte d'entrée ba problème na kati sa ba foyer, tout nengen. Na lobi bongo te, ndeko Jabir, ndeko Jabir na boy polémique. Na zolo ba selon ainsi dit l'Éternel. Na kombo la Yesu Christ Messie. Na lobi très bien. Na lobi persécution et si koti. Na foyer ya basali na nzambe. Na kati na basali na nzambe. Baza la ba sœur, baza la ba frère, baza la ba pasteur, ba évangéliste, ba prophète. Tokomona moi si azo tungisa mobali. Na mobali aza ko tungisa mwasi. Eza kaka mwasi te. Tous les deux côtés soko moni parce que papa. Mwasi na mobali.
jamais ba koki ko inana. Moi si na mobali baza ba complice. Une femme sage bâtit sa maison. Mobali azali le chef de la maison. Comment est-ce que chef abanda ko bunda na mutu oye il faut se soumettre. Osomona te ke eza normalité. Comment ce qui que si mutu faut se soumettre à temps sous ba langage il y a désobéissance soit à commune des gens ko tsa lokolomo libanda. Mais yango na zoloba. Soit que la Bible nous dit, Jean 10, 10, les voleurs viennent pour diviser, tuer, kobebi ça. Mais ceux qui Jean 10, 10 à côté nanda kunayo, mais persécution yangoana. Et là comment côté amalonge kokende liboso. Moi nana nzambe, il faut oyeba la voix de Dieu et la voix de diable. Mais quand tu as un prophète, moko Jean-François Ifonge, tu as un créateur de l'arc événement et bima, soit tu as un sujet, tu as un zambi de Akanga, un musicien, tout ya Congo Bandoki. Ba prophète, ba prophétesse, ba sali na nzambe na minutu abimi seli même frère mère Kalamba Nzembu azali ko appuyer. Est-ce que exactement normal mon safo? Ce que ça ainsi dit l'Éternel, nzamba révéla qui est asala yango. Mais il y a quelque part humiliation te pona ko humilier frère mère Kalamba. J'ai de lobby na tango ya suka batu ya solo na batu ya lokuta bakozala mwana na nzambe. Atambola ka selo ba free ya Saint Esprit. Ko finga te, ko tonga te, ko mona moninga pamba te, ko sala moninga mabete, linga moninga lolenge yo milingi yo moko. Est-ce que yo moko ndeko jabiro ko kiko mi finga? Non, mi finga be. Yo moko vraiment ko kiko mi sala mabe. Mais tangu yo zo zo audace. Ya ko finga muto ya za ekelamu na nzambe. Nzamba kela ye lokola yo. Yo balobi moko te na se ya mokila za parfait. Donc yo za mwana nzambe te. Mais apparemment c'est moins difficile nabino tant sous basali nzambe to pe ba prophète autant sous tozo mon ami kolo yo moninga prophète on sokoza toi mon sali nzambe mako za na mabe rien ne manque tant sous frère nabiso Jean-François Ifonge to pe a mon ande ko mai kalamba a conseil soit na lolenge ozali ko pe sa conseil papa bible lo biboy mwana na nzambe d'abord azamu to yatambola kala ba free ya Saint Esprit ayebike Bible et le Bible, Azam Mouto, Azam Tamou la Frie, Saint-Esprit, Azam Tamou la Paix, la parole de Dieu. C'est pourquoi Bible et le Bible, que livre de la loi, Ezala Mosika Nabino, te, médite Boutou, c'est moi. Mouto, ko médite Bible et Boutou, c'est moi. Eza passe à côté de la na ba erreur. Attention, qui a côté de la na kaka ko bima, a cause la carte toujours en ligne. Parce que parole de Dieu, wana, ne kobanda ko ko la kisae, lo lenge nini, a côté. Mais Bible lobi très bien c'est clair. Yo mwana na nzambe, soko za na likambo na mutu. Okeyi oyebisiye. Soki ayoki to zwi mutu amibali. Ayoki te zwi mutu amisato. Ayoki te omemiye devant les anciens de l'église. Nakati na lingomba église c'est le corps du Christ. Bisika batu bakenda kana mikumba. Soko omemiye kuna yoki te. Bobwa kisiye siko ya yoni. Mais pour l'instant, tu as trouvé église nakati ya mokili. Mokili nakati église. Voir même les païens, ceux qui ont moni mouninga, ni tosso mabi, arouluka approché, andeko. Et l'eau qu'on a basa la angote. Bah, trouble est fait, tu vois. Papa, nga na yo kaka soni. Soni pe pasi. Biso bana na nzambe to komi ko bunda. Biso na biso to komi ko swana. Biso na biso to komi ko bimisa na ba mabeli banda. Ah Yesu Masia yaka kaka. To komi na tande la fin papa. Soko zo mona place bana na nzambe bazali. Kimye zate. Donc nzamba zate. Nzamba vanda ka place kimya ezali. Tango moni bana na nzambe ba komi ko créer. Mabe kota na kati na lingomba. Bazo banga tate ke l'église c'est le corps de Christ. Ça, ce n'est pas les enfants de Dieu. Ça, c'est l'envoyé spécial de Satan. Bande là, priez, éveillez, gênez. Que puisque nous limonons bima, nous avons séparé bino, na ba fils de diable, ba fille de diable, bazala ebele,
bango ba homme ma persécution na kati na ba église na kati na mboka na biso ba changer maloba ya nzambe ba komi ko transformango na lo lenge mosusu parce que ba zo mbongo balia parce que e comme alokola digablo e comme a façon de vivre na e ndeko soko zote ali lo bana nzambe parce que e comme alokola digablo parce que e comme alokola place musalo zangi polia ka osala kabo ndeko na yebiso ko kutana na l'éternel des armées le dieu de justice Alpha Omega, le commencement et la fin d'une chose. On se manque pas de Dieu Ndeko. On se manque pas de Dieu. Ngana zala kanda molimo lelo hein. Po biloko yele kalabana nzambe, ngana oyo ka soni. Na oyo ka soni na place na bango. Bezo pesa nga passe makasi Ndeko Jabir. Nezo pesa nga passe. Nzambe ya ba ancien. Nzambe ya nouveau. Kanda wana Seigneur, ekita likola bana nyonso. Oyo bazaba fils du diable, ba fille ya diable, ba même persécution. Na kati na bana na nzambe, bazanga ko salela yo, bazanga ko belela yo, bazanga ko tambwisa evangile na yo. Nzambe ya ancien ya nouveau, kitana kanda na yo. Voilà. Merci beaucoup là, je vous signale prophétesse Marie Madeleine. Akosa la différence entre baoba akosa lele na baoba salela kayete bakosa la différence entre na baoba ndimela ye na baoba ndimela yete baoba osala tala nzamba lobi ba hypocrite ba kota nzambe te akende l'église zoyamba zokanisa zo simba bible azamwana na nzambe zoka zamwana na nzambe te akomona bolamu te na likolo nase. Voilà. Merci beaucoup. Là, je vous signale que prophétesse Marie Madeleine, donc fraîchement, a outi na ba prière et kobimanaé ndengo no biso rena birete ko kutana maman intervi. Et alors merci beaucoup na batutu bota la biso monde entier. Et alors prophétesse Marie Madeleine, aujourd'hui là tout moni ba photo ko circuler na Facebook, frère Mike Alambai a beti moi si naé vraiment na lo lenge moko oyo ezalate. Acquisition ya bongo. Na évite soko lo bani. Nzambe ya bakoko na biso. Nzambe ya bapara na biso. Aza nzambe na biso. C'est ça non? Toba nda la bakoko. Ba mama, bakoko na biso. Soki to lingi to telemisa mokili mobimba. Batika la ko beta te. Même Abraham a beta ra Sara. Yango la zo tuna batika la ko beta te. Batika la ko beta te batu. Ba beti yo ba bomio. Donc lokola mobali soki a beti yo nde bolingo sili. Soki mobali a beti yo komi problème. Maintenant, azo corriger. Peut-être azo bete la bolingo. Peut-être azo corriger. Yenda yebatina nini asali nini a betelier. Yenda yebitina nini asali bongo. Ne jugez point que puisque yo peba juger yo te. Je m'arrête par là. Voilà. Merci beaucoup, prophétesse Marie-Madeleine Toumba, de comprendre aux aliments conseillés avec sagesse. Et alors, tozo chite mouke mouke. Et alors, to la mouki na tongo. Tomoni o azali maman grande sœur petite sœur moi si ya papa na biso Alain Moloto pe a son âme atiki biso et alors pas si vraiment na mitema ya bato belé et alors tokoye ba sangwana eliwa ya mama Christine e komela kio ndengeni ngai na uti ngomba la vandika na kiti boye na moni ndeko langa na kati na nkolo atindelinga lobi mama toza na pasi na lobi nini ayebisinga mama Christine la femme ya papa Alain Moloto a quitté biso na lobi ma sœur tika koloba boye oh les maris de veuve seigneur na kati après na ekomo na yo bengi ngai na lobi ndeko Jabiri yaka na za message ya ko pesa po na bana na nzambe nzamba ayebisinga persécution ici e koti na kati na bana na nzambe bana na nzambe basala attention bati kanzambe te balemba ko jenete balemba ko priete oya oya te akate oyo adora kanzamba adore nzambe oya profetiza ka profetize oya intercede ka intercede continue toujours na kati na musala oya don nzamba sali nini a pesio parce que tangu mutu nyoso ko continue na kati ya musala nzamba pesie nzamba ko epargne ye na kati na mvuya wana ya satan. Na moni otuninga makambo mbali otuni ya friend na biso Mike Kalambai. Ngada lingina na bandana ye. Bisika ya zali. Nzambe mariage zali institution divine. Apprendre ou a laisser. Soko so salive na yo mbala moko. Continue na mukumba na yo. Eza mukumba na ye. Nzambe emu kwa yebi.
persécution tango mususu côté lié na ngambu kuna alembaté. Si s'agit à kobongisa, abongisa za mwasi na ye. Zambe soki nzambe nda pesa ki ye mwasi wana, bakozala na kimia bako vivre ti na suka. Abangati. Babiloba loba a continuer musala na ye. Zambe ye moko nda ye bi jijima. Soki asala kasolo, soki asala kalukuta, celui qui sonde les reins le cœur, Yesu Masia. Nda koyeba mkolo asuka, nde to koyeba na kuna. Nani ya nzambe, na nani ya nzambe te. Courage mon frère, continue toujours nakati na nzambe, ngala lingaka te. Ko gagner âme, ezali fête na lola. Amu moko soki ebungi, nga esala nga pasi. Biso ba pasteur, biso bana na nzambe, ba frère en Jésus-Christ, ba sœur en Jésus-Christ, nde toza ba perdant. Nde toza ba perdant. Ngala tikala komona te ba musulman ba leki liboso ba bandi ko finga pasteur na bango to ba yembi na bango to ba sacrificateur na bango ngala tikala komona te comment biso religieux chrétien kaka bekenda ke zonga ki qu'est-ce qui se passe bokeba na kolanda voix ya diable ekoya ko kweisa biso la kati na batombo ya noir ya molile abime to ya ko zanga lola pamba na ebela musala mon frère au sacrifice jeunesse na yonyons ngala bande ko ndela na église kuna tango eza tolo na se côté ya pasteur mbi ngala bande o mona bango ndenge bazo salela nzambe soki komi na katika ngala mona frère mais ngala ndio bona kuna na ba prière intercession ngala mba ya zoyé ngala ko mona à l'époque là ya ba prière ya papa na biso mbi azalaka prière yo ya ba chaîne ya ba tolo na se on va se barimer Pierre que non frère mon na na er wana ngala bande ko yoka biloko nyoso na bande ko mona ka frère na biso azo prier ayemba rabia zo mi pe ayemba pe bien ngala yebela ekuna marga yebinga te na kati ya fulu biso toko yeba parce que bango bazaka ki ba leader kuna na tango wana à l'époque ozo mon so ki kaka voix wana ngala yebela yi nde yango azo continuer nango continue ko se kipabiliser te mais so ki asia deborda nzambe nda yebi na lobite ke akenda ki mpazi ponga na yebela ye na tangu wana mwana na nzambe le fils de Dieu soki lelo eza ndenge mususu yebo kona nzambe na yenda yebi akende ko reparer nzamba za ya ba juste alobi alimbi saka jusqu'à 1000 générations alimbi saka jusqu'à 1000 générations kende ko reparer na nzambe na yako bwa kate nzamba yaki po na batu mabe repentez-vous et nzamba ko sa nini akoyoka mawa akokomisa foyer na yo ekovanda na kimia mutako kiko pesa kimia lokola Yesu azate mon frère ma sœur azate nga eza soni yeza pasi ko bungisa am ko bungisa bible lo biso ki amo mwako ebungi tika nona nefula ndamoko chrétien ozoke sengo yako bleka na ba télévision na bilili nyonso. Pona ko kende. Kwa faiblir ame. Ame se. Eza iloko moko eza trop cher. Baseka na kana amte. Baseka na kana amte. Nzamba zoti nda diable pa job. Alabi simba nyonso me amu na yete. Molimo te. Ndeko molimo nde wana nzamba wele laka. Nde molimo nde nzamba wele laka. Parce que notre Dieu c'est l'esprit. Yozo linga amu ya mutu ebunga. Amu ya mutu ekweya. Diable a récupéré yango. Yo moni maike kalamba ina mabe. C'est le temps de prier. C'est le temps de jeûner. Nzamba lobi soutenir ba faible. Soutenir ba faible. Moi je vais les soutenir. Soutenir qui? Mon frère. Na prière. Soki diable nde akotaki. Abandiko bebisa. Atika. Soki eza nzambe, peut-être ye moko permettra ki diable la kota. Po atala kondima na ye loko la jobe, nzambe na lola. Akita yo ke la mawa. Akiti saliboko na ye. Akende ko restore, bon zambe la kati na ye. A restore foye na ye. A restore nyonso. Oya malamu nzamba pesa ye. Kaka ndenga ye bi avoka. Azala pe avoka, juge ya makambo nyonso. Parce que c'est lui qui connaît tout. Merci beaucoup. Que son âme se repose en paix. Ah, eza passi. Ko bungi sabatu. Oye ba ako adore nzambe. Pourquoi nzamba bande ko benga David? L'homme c'est l'homme mon cœur. David a eba. Ndeko jabiro mwende nge yoza wana. So kika ataka meramere royo azo adore yo. Tala mapeka ndenge ko zala. Tala. Nzambe alia kafufute. Alia kambwengite. Alia kamisunite.
Nzambe loko ya liaka tondaka. A se sentir na kiti na engwende na ya bokonzi ke je suis l'Éternel. Je suis l'Éternel. Tangunga na yoto ako loue ye. Tangunga na yoto ato adore ye. En esprit pe a en vérité. Parce que ba adorateur ce que bazate ndeko. Oso mwana na kati église. Ce ka ba yembi bazate. Qu'il te komi malili. Ce ki ka ba yembi, on peut commencer à adorer Dieu du début jusqu'à la fin, pe miracle salami. Solo. Balobi adoration c'est quelque chose oye kata ka ba chaîne. Bana Israël, bakutali na mira Jericho. Oye bi ke na tangu bana na Nzambe azalaka sali toutes sortes de prières à lembi. Abandi ko prier deuxième fois. Oye bi ko prier deuxième fois izani. Louange adoration. Tango bandika koyemba ba nzembo, otango na télévision na radio, na téléphone na yo. Ba nzembo wane bandiko consoler mutu. Malgré le bien et le côté, quand ba parole wana tango za kokota, eza ko édifier, omoni mwana na nzamba zongi neti ngai. Adoration louange, ya ba frère na biso ba sœur na biso ba yembak. Ngai na tiraka toujours quelque chose et biki sangai. Ba lobi ko yemba eza ko bondela balami bale. Frère na biso akufia. Ya pasi ba yoka ki pasi. Mais bana satana, baba respecter les morts, hein? Respecter les morts. Po na yebi eloko nga zoloba. Na yebi eloko nga na zokoloba. Parce que tangu mama na biso Christine akufi, na yebi bilobela. Yaya, ko bungisa mobali na kati na nkolo, ko bungisa mwasi na kati na nkolo, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Mais l'interprétation de Jebandi ko bima ko noté mama comment ki ko triché, mama kufi na sida na kati ya YouTube. À examiner, yo juge, yo avocat, que plus que Dieu, toi tu es devenu Seigneur, tu es devenu Alpha Omega, tu es devenu Merci par l'excellence, Jehovah Rapha, toi, yo nde osu place en Zambe, ok, n'akoi, tala, on se moque pas de Dieu, respectez les hommes de Dieu, respectez les enfants de Dieu, nde ko bizaleli na yo wana, bizaleli na yo wana, to yemba nzembo moko, ti lelo yemba raka, bongwama. Bongwama, changez bizaleli na yo. Nzamba pambola, frère sœur oba yemba nzembo wana. Changez bizaleli na yo. 2020, changez manière na yo. Yo zelaka ka basale nzambe bakufa. Basale nzambe basale loko moko ya mabe. Parce que yo zwa succès. Na yebso ya turu ko zwa succès te. Ya turu ko zwa succès te. Ténèbre ko régné li souté. Ténèbre ko régné li souté. Na yebso na kombo la Yesu. Ténèbre ko régné li souté. Parce que notre Dieu, c'est l'Éternel des armées qui défend les causes. Il y a pas juste. Ce qui nous a battu, il y a pas juste. Na yebisi yo continue fongo la munoko. La Bible nous dit, munoko nyonso ya koloba mabe. Pour na peuple ya Nzambe, ezala condamné. Omoni munoko na yo lelo. Yo sœur, frère, maman, papa. Depuis yo banda makambo ya Nzambe, otikala obongo la mutema te. Mokota kan église. Osala nyonso osala la Nzambe. Lokola munoko na yo. Lokola munoko na yo. Ba internet mbongo esali mukusa. Yako lia kolesa ba veve, ba fo ba dole ba orfele ba oluka. Il faut benga batu. Ba loba professeur tuli. Ba loba asuki. Ba loba boye. Na yebisi yo munoko na yo wana. Ekozala kondane. Ekozala kondane. Il n'y a que seulement l'Éternel des armées. Alpha Omega. Nde azali l'éternement. Yoza l'éternement te. Yoza l'éternement te. Kufwa. To bo moi. Ezali na pouvoir. Ya munoko ya Nzambe. Tango mutu akufi, Nzambe nda permettre. Parce que Job, ce qui Nzambe a permettre kite, Nzambe a permettre kike Job a kufa. Job a lingaka kufa. Razaru baketi na kokunda ye, asekwi. Sikoyo, eske nanya yebite ke kufa e existaka. Ye moko Nzambe ala kisa biso nzela nanu akufi. Kufa e existaka. Nenge to ako tambola. Tambola muto ya kokufa te, aza muto ya zana kati nanko, nankolo. Voilà. Oya zana kati nankolo te, na kokufa pe ake libe la. Mukolo ya suka, azamba kokita, na kati na bawe. Akopo na baoba wandeko sali na nzambe na bosolo, bako zala mvi, bako zala natronu na e, biso yoso toko yemba ozan. Mena za koloba, bo respecte bakufi. Eza malamu te. Kolingaka yo mwana na nzambe za soni. Kofongola kamunoko pona evangilite. Pona kwedifiete. Me pona biloba loba. Soki le temps de Jude. Ozali nakati. Yo zela kaka.
le temps de la fin. Et c'est comme ceux qui ont dit, le diable en personne, on s'est déguisé, na kati ya mutu, ya mutu o papa, ya mutu o mama, na yebi siyo, okosuka mabe. Okosuka mabe, tout accompli si la croix de Golgotha. Tout accompli si la croix de Golgotha. Okosuka mabe, na yebi siyo, aza servante de Dieu. Ayemba nzembo, edifia yo. Ayemba nzembo, esunga yo. Muto ana pasi, koleka, ba famille na bango, bazate. Po yo nengo zawan. Oye bakata ko sunga ba orphelin te. Ba orphelin o batikali. Yozo se pela posa la publicité ya mabe. Oye bi pasi nini biso bana na nzambe toza nango. Na komona ba orphelin ko bota manase ya mokili. Papa na bango tango zaki na mama na bango. Tam susu zaki malamu. Tango msusu a travers mwasi wana na mobali wana. Bango nde basala po fami na bango yebi nzambe. Ba bango lisa mitema ya batu ebele. Me yo lelo ozu yo das. Ya koloba akufina sida. Doki yondo mtopisa ki sida. Parce que tu ne peux pas dire des choses. Oh yo yo, au moins qui t'ose à la quitter. Donc yonde au pesa qui sida. Donc on a pesa qui sida au bomi musali en Zambi. Na ebisio zolo na yopetali nasi. Tango yako salaboy. Tala musapio yako landayo. Bible lobi celui qui bénit Israël sera béni. Mais celui qui maudit sera maudit. Malédiction. Et landa mutunyo soko fongo la munoko. Voilà koloba mabe. Mais bénédiction. Et landa mutunyo so. Oyo ako pambola, oyo ako respecte le monde. Je parle en tant que musali na nzambe. Onzamba benga avant que tuna bota mana libumwa mama na age 5 ans na yebiko matangomba na yebiko luka nzambe. Le Dieu de Marie Madeleine Tumba a pambola mutu nyoso ko respecte bakufi. Oyo ako lela na baoba ako lela comme la parole de Dieu nous dit. Mais oyo ako ya pona ko tuka bana na nzambe. Pola ko pesa pasi na kati ya libota ya mama Christine ya frère na biso ale moloto nzamba sa charge na ye atika ye kimya te makolo na ye katana azwa AVC na molimo au nom de Jésus Christ de Nazareth. Voilà, merci beaucoup prophétesse Marie Madeleine Tumba tokoti ko temps se reposer pe moi moké donc toko ko zo numéro et téléphone pour na baye oyo nzamba to tiki ngate na bandi tongo tipo ko na lembaka te eh soko lo bina la pété na ko la pété. Je vais parler du matin au soir parce que na yebi ke na makasi na ngai te na makasi ya moli momo santo. Voilà. Mon, tango za ba pesa nga revelation na yeba kiteke makambo za kotoyo. Ngana na lobi ndeko yaka to sala po na nini po na revelation. Voilà. Oyo nzamba pesinga. Voilà. Na yekokuta na yebi si tika bizali. Ya ko juger batu bakufwa. Ya ko juger batu abo moyi. Soki yo juger bango yo pe bako jije yo na manière oyo zo jije. Soki yo otomboli bango bako tombola yo na manière oyo yo pe zo tombola batu. Mena yebi si bana na nzambe boningana te. Voilà. Boningana te. Mm-hmm. Botika la toujours na ko prier. Botika la toujours na ko jene. Botika la toujours na ko landa Yesu Kristo. Okotika la nakati na pasi na minyoko te. Okotika la pe nakati ya confusion te. Tika la peine kati na humiliation te parce que notre Dieu c'est le Dieu tout puissant. Voilà. Merci beaucoup prophétesse Marie Madeleine Tumba, numéro de téléphone pour bande ko bazana besoin de contacter peut-être bana bosenga prière vu que vous allez trop vraiment concentré vu non mon bimba au sacrifier ngo na mabondeli. Na pese na numbote. Na ko encourager batu nyonso o bakoyoka vidéo oyo. Tango zo cliquer ka zo kota. Mbala moko miracle ya vina yo ebanda ko salama. Surtout bato e bazoka na kati ya mitemi. Surtout bato ba lemba ki. Ba oko kalisusu te ko sale la nzambe ba sale ya nzambe. O ba benga mapenza pona ko sale la nzambe vina bango mobimba. O ba kopesa corps âme esprit. Oyo bazali na mawa ya âme e bunga te. Oyo ba benga ma vraiment. Na yebi si papa mama telema. O sale la mutu te o sale la nzambe. Baloba, baloba te, yo restez toujours dans le Seigneur. C'est l'œuvre de l'Éternel que pambola yo. Telema, ce que pamboli yo telelo, même génération na yo, okotika bango na kati na kimia. Yesu akufa po na biso. Lelo ba cause ebele, ba pasi ebele, ba masumu ebele, nani azozwa ba cause nango? Kaka ye Yesu. Pourquoi pas? Zwa mukumba. Yo mto kitisa ki mukumba wana, zwa mukumba na yo. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Mon frère, ma sœur, lève-toi et marche.
longola kipabilité ba oppression tika yango telema na opesa numéro nanga na benga mina kombo mama Marie Madeleine Tumba mokili mobimba boyebinga na yebani na musala oyo naza intercesseuse naza prophétesse. Je suis là pour prier pour vous. Zamba la kisi parce que obungati. Soko tala ki oza la katia confusion. Omoni passe. Ozo yebate, appelle-moi. Appelle-moi, boutouse moi, na numéro oyo. Plus 243 81 031 830 7 nasuka. Benganga ernios, batu na kati na mboka na biso 081 031 83 07 Benganga butu se moi numéro nangai bako komango bako afficher kuna na se peut-être na koloba oyoki malamu te nazaka mutu na salami na mai na makila mutu nyoso zanga ba erreur te na ba erreur nanga na ba defo nanga na sengi yo limbisanga yo mutu supportangai na ba erreur nanga na ba defo nanga na bolamu nangai depuis na banda musala oyo tika onction ona luka kanzambe butu moi na bazamba na moi tika onction ana etombola yo na ane oyo ane oyo ezala ane ya action de grâce pour na vie na yo yo mtoza maladie bika yo mtoza na ba problème zo solution yo mtozo luka libala zo yo mtozo luka amna ezala sauver soit sauvé là où tu es par la main de l'Éternel au nom de Jésus soit sauvé. Parce que c'est la main de l'Éternel qui sauve. Hai maiko rashaka. La sanda barashide. La shike mere maiko la shike. Nazomo na nzamba yako la kisangai. Mwasi moko na kati ya ndaku. Mwasi moko na kati ya ndaku. Soko zana mboka la biso pe na poto. Azana maladi moko wa umeli. Maladi za ya biloko yebi mananzoto. Lukola ba maladi ya maba. Lukola ba maladi ya mpese. Bengangai. Je vais prier avec toi. Pe miracle kwa kompanye yo. Eza ane ya miracle pona yo. Eza ane ya miracle pona yo. Ndeko kobanga ti. Kobanga te ko se genete. Appelle moi. Ava de ma place soko moni ngai. Ubonde lo lobi nzambe la kisanga itadamu ya mama oyo. C'est très important. Ko yebe itadamu ya mutu oyo. Il faut assemble la kota na vina yo. C'est très important. C'est très important. Lo bi nzambe la kisanga itadamu. Ngada lo baka la kisa. Soka la kisi yo. Kobanga te kobenga ngai. Benga ngai. Yebi sangai. Mama nzamba la kisinga boyi. Plaso yeza malamu te. Na kosenga nzambe langa sunga. Toko sambe la. Nzamba lobi. Soutenir ba feble. Plasi feblesi nange zali. Soutenir ngai. Ngai pe plasi feblesi nange zali. Je vais te soutenir en tout pour tout. Parce que nzamba lobi prier sans cesse. Je veux prier. Que Dieu vous bénisse. Mais à bientôt. Toza na prière na biso ya 21 jours. Nzamba revele biso. Tozo bandango presque na ba fin du mois oyo tokosukisango na février. Prière wana tango tokobanda kokozanga te na kuannonce yango na semaine oyo soki ba prière na zanango esili na kuannonce yango tokobandelongo prepare-toi makambo nyonso kimia Bible lobi avant ya kofukama to ya kokende kosala eloko moko songolo pakala na part du Seigneur tika nanu kimia na ndako na yo. Laissez la paix. Laissez la paix chez toi. Laissez la paix dans toutes choses. Après tout, banda prière, parce que prière na yo, ezala exaucé devant l'Éternel. Que Dieu vous bénisse. La lingi yo mwana na nzambe, surtout musale ya nzambe. Tanga jidi mobimba. Eko justifie yo. Eko pesa yo makasi ko fortifie yo. Que Dieu vous bénisse. Au nom de Jésus. To banda ki na nzambe, foto suki sa na nzambe, yende alpha omega. Seigneur Jésus, na pamboli yo na komisio po na opportunité yo pesi biso yako yako loba na plateau oyo na tina na kombo la Yesu Christ misi kuma maneto lama Père céleste na lingi Jésus mutu nyoso akotanga révélation ye bisinga na jite nzambe na lola banda ko kango la bomo ina ye pambola ndeko abire banzela nyoso akoleka Jésus Christ de Nazareth fongola banzela pambola cameraman pambola bango Seigneur na kombo la Yesu Christ misi la shanda barachide lo saka ye kemere my fenti de skorachide zambe to ebi ke loko to sali ao satana sepele na ngote men zambe yo sepele na ngo zambe lobi eva na ende ko pambola pambola pe misal pesa nga pe makasi pesa pe mutu nyoso makasi oya kolanda
akolanda émission oyo fortifié pe libota ya frère na biso oyo auti kozwa likama na likambo ya couple na ye fortifié pe nzambe libota oyo bungisi papa na mama zamba ba orphelin zala nzamba ba orphelin zala nzamba ba orphelin seigneur nzoto moye bisika nyonso ezali bombango na makila na yesu batela nzambe ba oba kolela na ba oba akolela tinda bato ba kolela na famille wana oya yo nzambe oba ko yapo na kotuka bango cha bakali seigneur bazala musika na bango na kombo na yesu au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Balala.